travailler pour le pays. Nalingi bino na liberté pour mon ngai Alexis. Tobengi bino na commune ya Matete. Voilà, Mokolela mon abino balandi ya émission devant les Congolais, émission tobetaka masolo ya population congolaise, o tobetaka mingi masolo na kati ya République démocratique du Congo, tozi ba kombo ya batoto chemo panzi. Tokotanga yo kaka. Soko kosala malamu na population congolaise, tope totangi yo na ndenge ozo yibaka mosolo ya leta. Wana ifo totanga yo. Esengeli totanga kombo na yo pote ba misusu bazwa leçon. Bande konanga émission du peuple bandi émission ya bana Congo oyo na pesa kabino maloba bolo bela mboka na bino parce que soko lobeli mboka na bino te elobi ete ozwi mboka oyo kabeli ba politicien na pesa kabino ete boyebi bisika ba politicien ba memaka mboka tala lelo toza wapi République démocratique du Congo tala bosoto na Kinshasa pourquoi parce que toza mboka oyo topesi na maboko ba politicien basujani nitokolobela lelo bana Congo boyoki ete Matata Ponyo atako Sénat ebombaki kasi lelo Matata Ponyo ba cédé na bureau ya Assemblée nationale nini eza koleka kuna tokobeta masolo na yango boyoki masolo ya ministre ya économie alobi ete tokotika bana ya Congo boyete ba escroquaka mosolo na bango ye moko akei ko vérifier ti esika bandeko bakenda kosomba Thomson bakenda kosomba Soso a trouvé te bandeko na biso ba faire ndeko bakoya kotekela biso biloko na baza ko escroquer population kasi boyoki bango ba telemi pona koloba ete gouvernement za ko imposer bango ezeli droit na bango to kobeta masolo yango nani alingi bolambo ya Congo nani alingi yango te ba dissertation ezo bandakala mingi te wana tokolobela yango te kasi tika na épinglé yango na début toyoki déjà que ça na ba école ezo sengaka ba $100 pour te bana ba participer na ba examen d'état mingi naza na ba éco et ba preuve pona école moko ba bengi soki diabena côté ya Rigini tokoya ko vérifier yango pe tokokotisa mukanda po ete tozwa réellement bango bazwi ba monter ya $100 wana wapi pona kofutisa bana pona examen d'état ministère ya média côté wana pe grève eza ko salema bana Congo batelemi balobi ete directeur ayibi mosolo na bango esengeli azongisa yango nana ni tozali na ye na plateau pona ko beta masolo oyo bolingaka ye mingi bosengaka tozongisa ye pe tozongiseli bino ye ezali bongo président Daniel mwana Congo mbote na yo Mbote ndeko Isaac mbote na bayimboka oyo bazwi libaku na ngonga oyo na kati ya babiro na bango na kati ya basalon na bango na kati ya bachambre to côté sans autorisation bakolanda biso na pesi bino mbote na kombo ya bakongolais nyonso sans kobosana oyo yanga bakonzi oyo tangu na yaka boyo esalaka makasi na ngai ezali Jean-Marc Kabunda 520 giga na secrétaire général AK47 Augustin Kabuya na Fachi Beton otoza koloba ete lembingazor dans le monde le président qui domine na kati ya monde mobimba soki aza koleka na pays il faut ba mindele bakengela na fenêtre po bandima ete Afrique ezwi mutu waleki mutombo dikembe na mulai ndeko Daniel Motuna na ngai ya liboso eza ya koyeba eske lelo oyo tango za kolobela UDPS ozotanga Jean-Marc Kabunda ozotanga Augustin Kabuya ozotanga Félix Tshisekedi ba fruit ya UDPS ozaka lisusu na fierté moko ozalaka nango avant ba élection. Merci. Par rapport à résultats sur terre. Nazalaka na fierté na Jean-Marc Kabunda na Augustin Kabuya na Fachi Beton Aigle d'Afrique oyo azali na double brassage alaki na matanga ya tata mwasi na biso tata mwasi Eugénie Chika autaki kotika biso tokundaki mukolo malobi epesaki biso passe nazalaka na fier na bandeko wana pona nini ndeko Isaac puisque soki bangote tokokaki kokoma na pouvoir te baza ba jeune obayaki na idéologie ya sika na kati ya niveau ya IDPS po emema biso na pouvoir il faut quand même kobete la bango maboko bato balobaka ke avec machine avec sa machine ezala ya noir ezala ezana se ya mbetu ya Kabila olelo komi wewa tokokende nango na France. Kabila komi wewa mikolo inaza koluka ba wewo ba yiri ko respecter bande te naza ko regriter na kinga kati kuna
po mokonzi na bango ya bawewa en tant que Joseph Kabila kuna za kokumba ata bachele likolo ya fil azokumbele likolo ya fil monite basali nini tourisme kuna na kenga na mbongo na biso ya bakongolais biso totikali ba pauvre tozali ata na santé ya malonga te mais Kabila akosala tourisme kuna na kinga kati wana oza koseka moto la muka lobaka na biso ete akabela bino nde pouvoir apesa bino pouvoir na bango na mboka oyo biso nyonso esi tosukaki motema ata Kabila bengaka muntu na tongo alobi na fouete sans fouet mpona peso pouvoir muntu nyonso alingaka kondimake elongwa kaka na maboko na ye nde nakoyebisa yo ke eswaka ngai te ntango nayokaka bakabeli biso pouvoir eya nango na problème te mais congolais nyonso mama nyonso ana ndako asi alembaki kombo ya Kabila na mboka oyo andimaki a changé quand même ndenge ndeko elezera lobaka pesa moninga sourire congolais alingaki quand même pouvoir elongwa na maboko ya Kabila. Et Kabila accueilli l'UDPS au pouvoir. Est-ce que Bokanisi Penza était bopesi Congolais sourire? Congolais non, Congolais azana sourire ya liboso ya mwana akotanga d'abord au fele. Gratuité enseignement. D'abord et ce que Congolais anakandeza na kati ya social. Mais na social nde topesaki Congolais esengote. Congolais anakanda puisque dollar eshitete. Esika wana nde singeli tolimbolela bayimbo kapoto yebisa bango ke esika nini ezalai kosala ke biloko eshitete. Naza ko yebisa yo ndeko Isaac. Omoni muntu ya wuti kolongo awo dewo grâce ya mutombo oyo balongoli na banque centrale. Muntu wana azalaki to puissant. Ya nemona kinzambe na banque. Uyebike muntu wana azalaki koboye na kosinye po mukonzi ya mboka zombongo te. Muntu wana azalaki komona dewo grâce ya wana. Lelo oyo fierté mingi bazongiseli biso mama Kabeji Mboyi aye en tête ya banque centrale. Kozala na ye wana eza koshite ya dollar. Nazo profite pona yebisa ba commerçant nyonso bato ba mesana ko bomba dollar na bandako. Okobomba $1000 ko ya ko bongwa na $300. Ngongo. Ah bon? Jete. Naza ko yebisa onde ko yezaka. Mutu abomba franc oleke dollar. Sinon pas bitalibino. Na minute oyo ngai ko tuna komo senga mukolo pango na ngai a changer abanda ko futa ata na franc. Soka tikeka dollar wana ayeba ki akolela mawa ndena akoyebisa yo na ngambu ya social ndeko na ngai otuninga mutu nazala na kimende ko yesa tokei nazozela yo napesi yo tango ndeko na ngai loba ngai empeta ndeko na koyebiso na ngambu ya social tokokaki te pona nini tango tokoti na pouvoir Kabila lona kite ba estroke biso ye na matata ponyo balobaki bakolonele biso masango balona eloko te mais muntu ya malamu Fachi beto tango kote na pouvoir akokai koya na masangu na limetete. L'air Fachi à côté, il fallait alone la ba Congolais pour Congolais soit na biloko na yé moko akokitisa. Lelo saka ya masangu ya 25 kilos. Quand même na 18 000 francs. Na primature kuna de bazotindi kanano awo ba ko sala ba place ou ba ko tia ba place commerciale pour masangu na epanzana. Toko beta lisolanto ke malembe nazo komisa yo na lingi ete tokende étape par étape parce que dans la place sociale toko beta masolo ya fake na kokita ya biloko naza ko yebisa yo dena ko yebiso ke peuple na biso anakanda puisque likambo ya libomo na likambo ya dollar na likambo ya garantie ya ndako awo lelo yo to simbi fimbo pona kofia kola baba yer nyonso ba ko senga 10 mois awo nazuluba yo muntu zalaka na terme o l'état tonga nanu bandako keba soko zwa kambongo ya batu ya garantie jimwa po sale la kango mumbongo ya ngoy awo le dina no estomate l'état si a ju mesure. Merci beaucoup. Liboso etena kota na openza na mozindo ya makambo yango. Je crois évangéliste Aristote Kavasala a proposé biso image moko ezali azana yango wana simande na zongelio na plateau peut être beta lisolo. On a kanto ko kima teta ngwazo ta image. Yango na ligneme nyonso naza prête ndeko pona confronter pièce contre pièce. Merci beaucoup. Pièce contre pièce, tant de Kabila, tant de Tshisekedi, qu'est-ce qui se passe? La population se retrouve ou pas? Évangéliste Aristote Kavasala, image.
Nombreux devant le cabinet du ministre en charge de la communication et médias, Patrick Mouyaya, jusqu'à 20h30 environ, tout en étant munis des sifflets et trompettes scandant des chansons pour réclamer le départ du secrétaire général, André Mutombo Pamba, qu'ils accusent de mauvaise gestion, du tribalisme, surtout des détournements, d'immoralité, car ce dernier a menacé d'ôter la vie du président syndical avec une arme à feu. Venir mettre du désordre, beaucoup de détournements de deniers publics, détournement de frais alloués aux frais de fonctionnement du ministère, ainsi que beaucoup d'abus. En tout cas, on ne peut pas se faire diriger par quelqu'un de ce genre. Nous sommes venus pour réclamer les départs du secrétaire général Aïe André Mutombo à cause de la mégestion, premièrement. Deuxièmement, le braquage avec armes à feu à propos de notre président syndical. Après une longue réunion entre le ministre, le secrétaire général et les directeurs, les agents étaient dans leur soif, celle d'entendre les résolutions qui ressortent de cet entretien. C'est ce qu'on va faire. Demain, nous sommes sous la signature à ta. De leur côté, les agents se disent satisfaits du résultat des concertations. Je suis très satisfait de son intervention. Parce qu'il fallait qu'on règle ce problème une fois pour toutes. La décision qui va dans le sens de l'intérêt général, ça peut que nous satisfaire. Selon l'un des directeurs qui a requis son anonymat, le secrétaire général à la communication et médias et son neveu Vital Tchunza utilisaient abusivement l'argent destiné à la prime mensuelle des agents et des fournitures, une somme de 19 millions de francs congolais, ce qui équivaut à 9 500 $ américains chaque mois. Voilà, bana Congo, masolo yango na RDC zala kaka boye, zeko kaka ba millions en francs, ba millions en dollars. Ndeko Daniel, nazobeta na oli solo, olobi na ngai ete makambo échanger. À part social. Soito dindi makasi bozobeta solo à état de droit. Mais makambo to mona ki on atteint à Kabila. Todo mona yango na atteint à Félix Tshisekedi. Boni ozolobela changement pendant que l'homme congolais au besoin de travailler na yé pendant époque na bino makambo eza ko salama moto moko te côté à justice à se lever pour na côté le médaille. Tokei. Merci Ndeko na comprendre motona na yote bandela kotona na lobi boy na ko bandela yango. Pe bana Congo bazoyoka. Olobi changement ezali. Kasi boni ba acte moko oyo to mona ki na tan ya Kabila. Na ba ministère, na ba entreprise publique, eza ko salema ba détournement lokola oyo to yoki kambo ya justice kunate justice à quotité. Tiba na Congo ba kolela. Toke iboni za ko expliquer. Merci Ndeko Isaac. Tango to koloba ete tozo déboulonner système Kabili, système Kingakati, ezali système wana. Tango ba ko benga muntu ke azali secrétaire général. Azali muntu oyo tokotiye continuité ya l'État alongwa pamba te baza bato oyo Félix Tshisekedi akuti tala ndenge bandeko bakolela pona mbongo 19 millions mais bana na ye baza kopesa ye André Mutombo wana bakopesa mbote na tongo bonjour papa azotambola na jipa kitoko ya malili mais njoka azali konyokola ba congolais biso tokoko sepela na yango te. Il faut bato babimela na poisa ba André Mutombo poto chasser bango bien puisque lelo soki ba yeli bino na ba caméra na ba image o bato ya IDPS bazo benga na bato nyonso na ba société ba sala boy bokolo ba kitala ndenge ba ye ba yaki pona bango moko oyo ezali prière ya le 31 décembre oyo basala ki na année oyo e patata mokonzi wa ekolo omoni prière to sala na martyr ti lelo ezo sala ba yefe ndozo mona ba André Mutombo bako bima bazo nyokola ba fonctionnaire tata ya zanga soni tata zanga mawa esika zali aza muntu mabe azolo ba français ya lukuta talaba to musala bazo nyokola yozolo ba ke uzali mokonzi na bango secrétaire ya busoni il fallait alongwa nzambe nda asali abimisa ye na mpwasa bakongole basanza ye po facha fiakole ye fimbu ba déboulonner ye bien azolongwa kasi boni oza ko répondre ba bazolo ba ete
état de droit eza ko simba une catégorie de personnes tozobeta lisolo ya matata kala mingi te kasi misusu boza ko simba bango te misusu bako lelisa population boza ko simba bango te ndeko tozali kolanda l'état congolais na biso ndenga ko kende auto justice na biso ndenga ko bengisa motu oyoki teke ba interpeller muntu moko na ngambu ya IDPS aboyi ko kende ko répondre ndeto ko koloba ke état de droit izo simba te awana ko yebisa yo ezala na IDPS ezala epai ya fachi ezala na présidence ezala ngai moko na za awo ngai arbitre ya peuple ngai Daniel Kabeye ndenga na vande boy soki na yibi eloko na yo kendo funda ngai état de droit ko tambolelo na mutu ya mutu nyonso ata fachi akoleka koteka justice mutu nyonso ata ngai ata Jean-Marc Kabund ata CG Kabuyi akotika justice ezotika la tomoni Kabila kena justice te kaka justice wana ndezali toza sima ya justice na biso tozoboya ba manipuler justice esala mosala ata na yibi kitendi ya lupango ya bato ba interpeller ngai babanga mabunji na ngai oyo te babenga ngai mais baza ko accuser bino liboso ete na banda koyamba population baza ko accuser bino ete bozali nde kolandela bandeko na bino ba dirigeant ki lobby lelo matata poni na niveau ya Sénat ba sénateur ba boye ete akende. Il y a un autre dossier qui s'est créé au bureau à traiter dans le mbango pour na bozo bandeko matata boko mona tete bolandeli mingi bandeko oyo bazalaki na FCC lobby bo tozalelo na bakonga na prison pendant que to occupé lisolo ya Eteni Longondo awa mais apparemment bo batelier ndeko Eteni ndenga zali wana na ndaku na ya kolala na fièvre mikolo nyonso azelaka appel ya justice babenga ye azolala na ba fièvre mikolo nyonso biso to protéger ka muntu te ate sika zali kolandanga na yali muntu ya IDPS na koyebisa ye ka olala na ba fièvre na koyebisa pe justice bosala la lombango bobenga ye etalinga ite est-ce que fachi muntu alobi bobenga Eteni te ata zongisa ki mbongo me fo balandela ebimaki intention pour l'état la justice landela na intention ya ko déplacer misolo ndenge omonaki ntambwe mwamba a déplacer ndaki kesier na banga ba déplacer mbongo ekomi na ndako ya ntambwe mwamba elongwaki na banga ndenge nini muntu lokola matata mponyo oyo watongi université bako benga mapon soki mapon bato nyonso bako tanga foko benga ye na limemia azali moto ya lokumu atongi université oyo ebele na Congo batonga te ayali muntu ya busoni boni Daniel Kabeya ali muntu ya busoni polelo oyo talandenga yo kisibiso soni awa yaki mbangu na ke ko répondre justice akomi na ndako akomi kolenga oyebi batu ya série akabila ba osakana na population ba sakana na peuple congolais oyebaki mkolo mususu jono numbia wa telemaki na ferme na yako yebisa biso je ne suis pas un agneau boko ki eteti yake bondi ma pe faiblesse na bino ndeko akimaki lokola ntaba alati bilamba ya bontaba kimi lelo aza wapi Congo ya ye tout puissant atiki Congo muntu lokola matata mponyo asali busoni matata na ba dossier belende ko yezaka tangu yoko souffrir na ndaku na bani oyebi ke biloko toliaka kaka mwaka tona mokoka otoliaka na avion oso yeba budget nango mbongo aneke ndaka wapi bato bazali ba mulongo matata mponyo esi apesa bino kalikile keler na tindaki bato na bank babanda kozuela miso bancarisation lera tindaka bato na banka babanda kozuela mbongo na banka ba fonctionnaire nyonso to oso yoka banga yebisi biso ke misolo etika la kana kati wana ya bato bakufa bazali ota mbongo etikali na réserve bato bazui baza ota mbongo etikali eza ota donc ba dossier za ebele pa matata za ebele bayaya bakotoka matata mponi fièvre mikolo yo ba yebisinga ike azako piquer ka crise ata bachie mai na moto kende ko répondre na bato basakani na mboko makasi un groupe d'individus basangani bazosala nyonso on dirait nzamba kabela bango Congo bango batambolaka na mituka kitoko biso tomona nde pasi ata wana akolobawo ata bato bana règne ya fachi ni na présidence
alia kaka mutoki na ye. Tika kuna bosimba kate. Tika ngai na loba. Naza ko yebisa bango ba ko landa biso na banda ko puisque lokola ba yebe ke chaîne eza chaîne ya bana nzambe. Ero afongola landa mateme akutani na politique. Tika na yebisa bango. Yo kana yebisa yo. Okay. Bato bazape ata na présidence. Oyo bazo sala musala na lulenge sengelete ba kota na vision tata mokonjwa ekolo te. Alia kaka salaire na ye. Mais soki baza ko lia kanyak un jour bakolongolela pantalon na moto. Moto muso akozanga nzela ya aéroport to azonga. Wana koti biso ba villageois ba venin oyo toza déjà na port kuna ya kokali ya beach ngubilo wana eza menace. Non eza menace te. L'air muntu akosala malamu tobetele maboko puisque tozo mona effort ya mokonzi ya mboka ye moko. Et matacha sala bwana malamu te. Atikeli bino Transco boko salela lelo. Atikeli bino immeuble intelligent. Atikeli bino bancarisation boko mo rezo mbongo na banque. Nyoso wana ko banana na ko féliciter. Bande ko ya Transco bazana 19 mois soki 30 mois impayé. Na minute oyo. Ba mususu bazana banda kute. Babimisi bango na banda ba mususu bana na bango bakondi mabundi. Pona gérance moko ya mabe na bakambo ya Transco. Naza ko yebisa yo eza dossier zoya omoni makambo kongwe bozolo bakeza acharnement état de droit soki tolo baketola musaka état de droit ngo na acharnement okomona tokobimisa bano babotola batu ba chenette na ba machette tokobimisa bango na prison tokotisa batata cravate wana ya français wana bakotonda kuna et un surtout naza ko yebisa justice na biso ba procureur nyonso bazolanda ngai. Comment bozolo babo kateli muntu travaux forcés basala ka travaux forcés ngo wapi il faut banda kozwa bango bayana mama yembo babanda ko pepa ba toilette nyonso ya cinquantenaire na ba toilette eza na mama yembo bazwi muntu lokole vital camera azokombola nani wileri tipongabi travaux forcés yango wa mais population to sali pe bilanga ya l'état population azomituna bango samedi chaque samedi bazwi bango bakatela bango ata mwa 10 mètres. Population pas omituna bozo kanga batu oui bokangi vital camera pona ba million bokangi Jamal bokangi bango ngai epa na ngai nalala ka batu babatela ngai bapuku. Naza ata na soda te ata mbolongo naza na boyoka sikoyo muntu akangi batu wana eza justice oyo azokanga bango justice ya ngai te okay. Justice oyo azokanga bango mosolo yango bozozwaka ezokende wapi parce que sengela kitomona omwe ke bato bayibi bokangi bango mosolo ezongi epa ya leta esali mosala na profit ya population mais mosolo ezozonga te bozokanga kaka bato mosolo bakopesa leta eloko ngai nayo tokoko yebisa justice na biso ezali tango bazozongisa misolo bosalelaka biso pe peuple appelle ya koyebisa biso ke misolo bazongisi eza autant eza teke leta tango kozwa kobengo ndeko ezaka ya kotala misolo te il faut de tosenga justice na biso pour démontrer biso l'air bazali kozongisa misolo muntu azali kokanga bato ezali justice na biso. Comme exemple lelo bakangi maître Joël Kitenga oya IDPS pona ba injure mais lelo ya za na prison azo piriger. Comment il dépêche s'en charger te que batika maître Joël muntu akangisi epe azali allié à IDPS videchman eloko nino lingo apprendre ngana peuple congolais bolinga ko salir biso pona nini c'est bon yoka siko yoka na ndeko Isaac l'air ndeko wana ko piriger lelo aza malade na ka hôpital a osenga taba soigner ye azomona nzela te. État de droit soki tozala nango ke justice na poche na bito nga to bimisi ata butu mais aza wana zo pena yo journaliste olobeli yango so bakangaka muntu ya lamuka mbele boso lamuka njire loko nini ese bongwani 4 ese bongwani kichi yoka tozokoma wana lamuka pe mikolo atelemeli bino makambo ya loi électorale tozongana no awa lamuka baza ba petit ba pipi na biso ba petit na biso ba joueur de réserve otoche bango na 3e équipe. Ok, merci beaucoup. Population, bino moko boyoki ndenge débat eza ko kende petit à petit tozo poussana ka boyebi ete émission na ngai na fongolela ka bino téléphone to beta masolo ngai na bino population congolaise sengela yeba komi lobela. Na moni déjà téléphone ndenge zo lenga awa ba appel eza ko kota en désordre. Kasi nazo signaler bino ete nazo yamba bino na numéro ya liboso pe ya misato numéro ya mibale eza koleka te benga biso na numéro ya liboso pe numéro oyo ya misato naza ko recevoir bino po na bolobela mboka oyo ya bino moto abangisa moninga te
Biso nyonso toza ba Congolais, constitution pesa biso droit ya kolobe la République démocratique du Congo. Voilà, téléphone nanga efongwami. Ndeko Daniel Kabeya, oyoki lisolo ezali entre ministère ya économie na FEC. Ministère ya économie elobi to somba carton ya soso na $10. FEC alobi ete wane komi imposition ezali droit na bango ekokita te. Bomoni ete il y a une faiblesse quelque part. Il y a pouvoir na bino. Ndeko Isaac merci lokole bino ba panzisango ya solo lelo bokomi kolobela makambongo. Oyoki bato afek balobi, oyoki société toko benga égal. Oyoki ndenge ba répondaki ki bato afek balobi totika ko estroquer gouvernement. Ndenge bazui mesure wana ezala bongo. Ngai naza na prière lelo 6e jour na kolia te na komela te na kosalaki. Bato bato na fachi bilan ya bana bazotanga ezali deja mais soki lelo karto ya mpioji na karto ya nsoso ya nzolo ekiti $10 naza koyebisa kaka bayimboka bakolanda biso bobongisa ba congélateur po eza komata na we mais baboyi parce que bino moko bo produisaka te bino moko boza ko importer te bango bato ba importer baboyi naza koyebisa yo ndeko Isaac oyebi avant premier ministre Sam Jean-Michel Sam avant akota na pouvoir oyo ya union sacrée azalaki kosala wapi mutu wana nde ayebi mafia nyonso bazalaki kosala puisque aza moko ya ba travailleur ya FEC rapidement parce que tozo yamba appel naza koyebisa yo premier ministre otozana e Jean-Michel Sam ayebi tourno nyonso ya bamiyibi ye mutu apesi ide ya kolakisa ke non tokende na négociation te tokoisa libeko bango bako rejoindre l'état congolais soki ba opérateur économique wana bamonike koleka baka matampioji na bango na nzolo na bango bachana mitu bakatisa braza makayabu ezali pundu ezali tokolia ata emo bango biloko na bango nde kopola e kobosa na te déjà baza ko installer makambo ya ba pêcheur na biso zobanda kolia bambisi ao bambolo te waneza la ba promesse ndeko na ngai oyebi ete komaka te oyebi ke waneza ka promesse akabino ke bana bakotanga ofele bolobi na ndoto nini na mesure ni toyoka ndeko alobi nini toyoka ndeko alobi nini alo ndeko bengi biso wapi kombo nani alo oui na bengi no a partir ya Kingasani commune ya Kimbanteke oui ndeko na ngai réaction na yo pona émission na biso réaction pour l'émission na joyo kanenge papa zoloba pona makambo nyonso etali justice nazomona justice ezosala makambo nango na mabe tozomona azokanga bato mpona makambo ya détournement bambongo na tile tozoyeba te mbongo wana ezokende wapi bato wana mpe tozomona bango te ke balandelaka bango ndenge nini ezalelaka tozomona yango te. Merci beaucoup. Bakangi mutu mbongo mutazongisi toyeba mbongo wana eyepona kosala nini. Très bien. Merci beaucoup. Pona okita bapeshe ebonga leta ala na bakomersa te asala nanu badepo ya ye moko aya na biloko efenke ya te kango na popri efenke nani komersa akwea. Très bien. Merci beaucoup ndeko na ngai tozwi ndeko ya mibale pona appel ya mibale alo ndeko bengi biso wapi kombo nani Allô, bonsoir papa. Bonsoir maman toza koyoka yo. Ngai mama la joie nalingi na lobabu. Oui maman. Monsieur wana oya zolo ba te biloko leta alingi atikisa en tout cas eza le bienvenu. Mais problème nange ezali avant bango batikisa biloko wana ngai muto na kokende na wenze nasomba biloko wana nasalaka bafutaka ngate bien on a 30 mois d'impayement bafutaka ngate ata piloli na ye na basoso na ye wana tango 5000 francs congolais nga bafuta ngate na ozanga 500 francs tomba lipa nakoya kosomba ngo ndenge nini epi miyibi oyo ya mibale miyibi oyo bazokanga bazorekipere bango bambongo wana oyo bango bazoyiba siko mbongo yango ezokende wapi. Merci mama wana ozali na ministère nini ozala ministère nini nazali na STTP. Très bien merci.
Merci maman. Toyambi appel mosusu. Bandeko toza ko continuer na ba appel na biso na domo ndenge ba appel na mineza ko kota. Kasi tango zali ko landa biso yoka son ezo ya na téléphone. Kozela son ya TNT kozela son ya télévision te sino kozala biso na retard pesa la mokuse. Alo ndeko bengi biso wapi kombo nani? Allô, bonsoir. Bonsoir maman. Ningena loba le monsieur oyo azoloba makambo ya nini? Maintenant on va loba ke bakita biloko. Tandis que non bakiti $, et comment ça fait que bakita biloko parce que dollar eza bakita te. Batona wa ke somba biloko na bango na mbongo, bato bango na bato élevé. Bakita biloko ndenge nini? Il faut d'abord dollar et dans ce dollar ici. Mais bon, bango pe bakita biloko donc biloko c'est pas peine à toi yo ça. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup pour l'appel na yo maman. Toyoki préoccupation na yo malam openza. Katoza ko rappeler bino ete tango ministre akeye sika o ba ndeko wana basomba ka biloko ba expatrié ba kenda ko somba biloko a trouvé que te carton ya soso basomba ka yango na $6. Donc, awa tango zoya koteka, soko teki yango na mosolo ebele, sengelo teka yango na $10. Okoki ko escroquer ba congolais te oteka yango na au-delà ya $20. Voilà, moi préoccupation wana mais ndeko Daniel ayoki yo ako répondre yo. Alors ndeko bengi biso api kombo nani? Allô, bonsoir. Bonsoir ndeko, réaction na yo. Na bengi bino depuis commune Limité. Oui ndeko depuis Limité votre réaction. Comment la ngai Platini libande na lobi boy. Bato dirige biso bazomona te ke biso peuple tozosouffrir na koka akozwa exemple ya ministère ya affaires foncières. Oui. Est-ce que agent vraiment ya l'état koki kozwa prime ya 1500 francs congolais? Merci. Merci beaucoup ndeko na ngai, merci. Tozui. Très bien. Merci beaucoup ndeko na ngai, merci. Tozala mokuse pebola na ngai na téléphone. Yoka son ya retour na téléphone cause la télévision lobate, loba toza ko yoka yo. Appel ya suka pona série oyo. Oh là là. Perturbation bandi ko ngai. Oh là là. Allô ndeko bengi biso wapi kombo nani? Allô? Allô? Oui, allô papa toza koyoka yo. Oui, bonsoir. Toza yoka yo ndeko, réaction na yo. Oh là là, limbisa mukendeko, ozali pembeni ya télévision retour ezozongela biso makelele makasi na matoi. Tango dobenga kima mwa mosika ya télévision po opesa biso possibilité ya koyamba yo malamu. Alo ndeko bengi biso wapi kombo nani? Oui, ndeko nanga depuis Mongafula, votre réaction? Comment la ngai Sister Emmanuel? Oui, ndeko. Réaction à l'Angleterre que par rapport au lobby, l'État a quitté ça, bateau va se au bas qui s'abloko pour la vie sociale. Donc, en fait, total à notre président à ceux qui peuvent vie sociale. Mais, la côté à la vie tout ça, surtout mine que ça, la pas libanais et pas libanais, wana, l'obana nous pona au étalé chimique, où y a bisona, nous patron à bisona, na kupika moté. Mais vous dites que kuna baya ba la contrôle mais balinga kopika moté pilelo ba syndicat bazo pende tout bazo service opeke l'état zo ya mais azoki boko ka balibanete ya mwana ngito lo batangi tozolo beta de droit mais ndenge ni batona balibanete tozo kukabangote ya mwana ezaki suggestion. Très bien, une très bonne question. Tozongeli ndeko Daniel après na zongeli bino bandeko na ngai toza ko yamba bino mais ndeko Daniel a répondre na je crois nazo bandela ba mituna ya bandeko ndeko ya liboso alobi ete boko kitisa biloko kasi boza ko tala ba salaire ya batote biloko ngo ba kosomba ngo na mosolo nini motuna ya liboso yango wana tokei ndeko Daniel.
Merci beaucoup ndeko Isaac na ko répondre mama na sepelaka na ba mama makasi na bandeko na nga nyonso babengi na pesi bango mbote na yoki mituna na bino kitoko et surtout mama wa bengi biso na maimatali onatra. Très bien. Onatra babomi bato ko boma. C'est que bato basalaka na onatra bazo kukufa ya kotelem. Mais mama nanga kobosa na teke avant messieurs Grangolo oyo tout puissant Kabila kenda si abomaki nyonso. Poposa na te mama na ngai. Basi babomaki onatra na kategori nyonso. Onatra zalaki na entrée lisusu te. Bakonjo bazali kolo wana toza kutuna dossier ya DG ya onatra. Apanzi onatra za na dossier tala bakabakati ya dossier mukolo. Souligner peke bozo kokanga ete. Souligner kandeko Daniel. Ke bozo kokaete? Ndeko. Mutune zali ya yote, mutune zali ya muntu akolanda biso na toke inga na sungio kaka. Mais ko sunganga ite, poso za besoin ko sunganga répondre ye kasi. Toke. Ko le za besoin ko sunganga la rater place yo sunga esikoyo na ko répondre ye. Toke inde ko Daniel. Nde nazali ko yebisa mama na ngai ke bobo sanate onatra babomaki yango. Babomi onatra d'abord na bapor na bango ya ndaku, ya banoko na bango bana nkasi makango azana bapor na ye. Tata mokonzi wa ekolo akangisi ba port nyonso wana de façon que onatra azwa valeur. Mais mokonzi ya mboka pe alalite boyoki mikolo bazo nomé ba DG ya ba entreprise okola mukaka na 4h balobi yo mama okomi na onatra tozana besoin lelo oyo bo banda ko juger biso banda mokolo mwa lelo moni nde ba changer makambo ya banque wana bo banda ko tuna biso yidepes na banque balongola ka bato pamba te. Ezali kambu ya manda. Omoni de o grâce moto mbazalaki na manda. De toza ko senga pe lisusuke na likambu ya onatra. Il faut balongola batu nyonso bazakuna DG wana aza incompétent. Très bien, yoka ba travailleur, yoka ngai. Ba travailleur ba ko nyokwama. Mama na ngai bobosa na place tozweli mboka te. Tozwaki déjà mboka ezalaki ya kokufwa. Avant totele misamboka to wana ba mesure tozozwa cessé. Tobosa na te mama na ngai ezana muntu moko azana souci ya peuple congolais lokola fachi beton te mama zela ndeko alobi boy oui bozo kitsa biloko c'est bien kasi smig tozana loi moko na République démocratique du Congo oyo lobaka ete moto akoki kofuta manase à $5 par jour te calculer yango par mois et pesaka combien. Kasi lelo bandeko libanais so ndeko congolais banda 1er janvier ti 30 janvier ou 31 janvier azofuta $50. Côté wana l'état de droit ezako tala te. Merci ndeko Isaac tata mokonzi wa ekolo oto ko benga les plus géants du monde wako bank sabat mikolo asalo benga asi alobaki makambo ya oyo ba Yeko to azolo ba moins de $5. Nazana bande ko moko bazo travailler na société moko ya mesha wana limité so na kantiemri. 1500 francs par jour. O ba futa ka bana mibali wana. Ezama kambu mboka oyo ba anti valeur o to combattre lobby o bazalaki ko soutenir ba mindele wana. Ozo mona homme politique tala libum. Azo changer mitu ka ba krifna azana ba mindele simana yeso ki 30. Bakenda kote ke lembongo chaque les 15, chaque les 30. Ndetangu mokonzi ya mboka zoloba déboulonnage. Tozo kendaka ko déboulonner biloko wana muke. Awo to déboulonner kaka muke, bakomoko benga charnement, état de droit. Botika tozo kende malembe congolais ko sepela na ba droit na ye. Tozo kende malembe. Tozana problème sérieux. Bomona ki problème tozalaki na ngwa na kati ya politique. Tos fachi asala boy o na bengi yemei awo to babenga su yemei yo so yo gili susu ata réunion mongo elegini o FCC ba sale réunion ezala ka lisusu te et a déboulonnage to sale na système wan awo to komiko tala makam so tali moi bilan il y a depuis gouvernement ya union sacrée bimi quand même tozala sincère oyoki na sincérité wana oyoki ndeko moko kopose yo motuna ya koloba ete olie bolandela bandeko oyo baza koteka. Pourquoi gouvernement ye moko akoki ko produire te? Pourquoi gouvernement ye moko akoki ko sala ba importation te atie biloko na se et obligé bango bandeko wana bakita parce que soki congolais amoni ete baza koteka $5 a okeso bakuna na $15 te. Merci beaucoup ndeko Isaac. Ba imboka soki balanda kabiso na provoquer débat. Bengelanga opérateur économique moko
na plateau na yo aya a expliquer ba yimboka ke ba expliquer kaka bana mboka ke côté to kendaka na Namibie côté to kendaka boy côté to somba ka ba Thomson ou to somba carton ya mpioji ezalaka autant ba ya na plateau na yo ndeko l'état congolais azazo bate gouvernement na biso baza bazo bate toyebisi bino d'abord que premier ministre tozana Yesa Malokonde awuti na ba mission ya fek wana zalaki na nukuna c'est ka yebi mafia nyonso elekanaka entre ba opérateur économique na nini na fek ba opérateur économique ba liak ensemble na ba Albert Yumba wana uzumona sikoyo lokola sama ayebi mafia nyonso wana lobi awa soki to bengisi fek na ba opérateur économique ba koluka babanda koluka ba corrompre biso to bandana na mesure ministre ya économie bande ko boyoka biso bien azama ele yo kanisi tangu muntu bazono meye ministre webi aza combien de conseillers na cabinet na yi akei d'abord esika bande ko basomba kabiloko carton ya mpioji wana bozoka c'est $4 bande ko siko tango koyana ngo na port na biso po futela ngo bazokuta ke muntu azofutela carton ya mpioji wana $2 ça fait $6 soki ke gouvernement mesure azui eza mabe comment mama Ebolive na société na ya égal a appuyer gouvernement puisque yé pas na société ya mpioji na babiloko mususu wana bande ko ba congolais l'air bazo kitisa Thomson balobi ba kitisa ezapo na intérêt na yo ozala kaka makasi te puisque yo zoteka Thomson okanisike lokole bande kwana bakokanga ba magasin na bango ya mpioji ale yo kotula okoteka lisuste non soki aboyi koteka 10 jours ekopola ye. Merci. L'État basuki sakayete eza lokola bandeko ya FCC basakanaki na mukunzi mboka o mukunzi mboka lobelaki bango boko suka motuna ya suka liboso ete na yamba appel mibale na zongiselo maloba poto kata émission yoka siko motuna ya suka na tango tozobetela sola Thomson tozobetela sola Ebembadula tout ça na ozomo ndenge zobimisa paquet pona ko défendre ministre kasi mokolonini OK mokolonini na porte parole ya ministre wana yoka siko motuna na ngai intérêt à ba congolais Deko Daniel yoko motuna na ngai yoka likambu bala moko te c'est bien yoka siko ngai nazali ko wele likambu ya libumu ya bana na ngai na bandeko na ngai nyonso na vanda kana bango yoka siko mokoloni neo na komona yopo bimisi makasi wana pona koloba na ministre na ba ministre na biso ete esengeli to lia Thomson te esengeli to lia susu utaka libanda te esengeli to produire yango mendeko tangu tata mokonjwa ekolo Fachi Beton Biku Rouge les déboulonnages Moïse ya Congo nyonso wana zo changer le roi Salomon naza koyebisa yo ke aye na nyonso na daipena bazoboko le mikolo nyonso maki olia ke utaka libanda ndeko zela wana za ba particulier politique ya gouvernement nazolo ba ete gouvernement zu bateau de pêche a tena mai na biso ndeko naza koyebisa yo ke tata mokonzi akeya na potopoto ya Kinkole akititi na liziba ya mai pour toute première fois Kabila vanda ka kote ya Kinkole kuna tikala koleka na Kinkole te ya longo na pouvoir mais tata mokonzi mbala liboso koti na maziba keche poli j'étais là akeko solola na ba pêcheur pona komona difficulté o bazana yango pêcheur azobenda mbisi kuna na kati ya mai kuna na fleuve azana difficulté ya biloko ya kosalela musala lelo balobike il faut basangana gouvernement congolais bateau de pêche ezali kuya wa bakosala makambo nyonso eza promesse pamba te non eza promesse pamba te eza koyebisa yo ke biso to prometaka pamba te attendele tongo ekotana toyebisaki ke yidepesa kozala na pouvoir merci yoka siko motuna population yoka population bande konanga na fongoli na ba appel mibale kasi zala mokuse po émission na biso komi na suka zala penza mokuse toza koyoka bino bande konanga appel ya liboso alo ndeko bengi biso api kombo nani Allô, bonsoir ndeko réaction na yo rapidement. Oui, réaction na ngeza boye. Batu wana bazoba okitcha biloko. Batelenga na te komona nga kade Kongo. Ouais. Bakanga bakende bazonga na mboka bana bilo na bango, tukolala njala tukolia lobi o gouvernement abisha mboka ekosala. Un point très. Bakosala na biso boye te. Merci beaucoup. Merci beaucoup ndeko na ngai. Tozui appel ya mibale. Alo ndeko bengi biso api kombo nani?
Oui, ndeko tozoyoka yo ndeko la ngai. Oh là là, ozoloba na se makasi ndeko na ngai, tozoyoka openza malamu te, limbisa biso to na kati appel, pote toyoki openza na se rappele biso, tokozwa yo. Alo ndeko bengi biso api kombo nani? Allô papa, ezaka nga mama la joie na zongi ici. Oui maman, rapidement. Nina fait ta proposition de pour la compréhension aux sociétés que batoana batata économique balingi kokisa biloko te. Mpona nga eza nango compliqué. Gouvernement ye mokutuka ki ya importe biloko. Aye nango asengi biso tansona soki $10 na nde boyoba soki $8. Bango moko bakokima na bango na circuit akosala de toutes les façons balanda kaka prix wana au gouvernement azi olie batatonaka affaire économique obo adeko bango si badépensant mingi akokisa ndenge nini. Merci. Adécidé ayela biso kaka biloko bakakontenere na $10 bato. Merci maman, merci tozi appel mosusu. Alo ndeko bengi biso api kombo nani? Nabengi bino depuis commune à Bandal. Ok ndeko. Problème eza omoni ba makambo mususu soki ba mibele bazo s'entêter parce que biso moko nano ba congolais nano tozwa confiance ya makambo mususu te. Omoni ba biloko par exemple ndenge ba crédit eza euti mati prix. Est-ce que ça ne peut pas se passer que biso tout yokani on n'achète pas? Vraiment. État de gestion bango balobiki yango wana pe tout le monde a beaucoup somba et comme ça bango batika nango batekela bati na bango ba bandeko na bango bali yango. Mais le mal chez nous en est que ce bozu ba mesure ndeni wana vous allez voir toujours une catégorie de personnes ba recourir kaka na bato wana pona kosomba et c'est ce qui les entête. Merci. Prenons l'exemple de Monsieur Laurent Désiré Kabila. Il est service national atie ba conteneur loso okende na boutique. Merci. Merci beaucoup ndeko na ngai, merci beaucoup. Boyebi ete TV za la kangonga na lingi bino makasi na lingi bino mingi kasi esengeli to sukisa na émission na biso bo comprendre ete to consommer totalement ta na biso yango bandeko na ngai na kati bino kasi boko benga na sima ya émission to koyamba bino pona kosola makambo mosusu ndeko Daniel Kabeya yoki préoccupation ya bandeko to conclure na émission na biso ya lelo. Surtout je rappelle ete ozali bongo président ya UDPS Cellule Béton Carrière. On peut siper message pour la bango aussi. Et communicateur national. Motoyo aloba loba loba. Oacha batu ya FCC KO debout. Lelo bakima ba plateau. Ye Daniel Kabeya. D'abord merci na bato babeti li baku ya kolanda biso na émission oyo bolingaka d'abord mingi. Naza kosenga na ba congolais nyonso bo soutenir Mokwantombolo Momai Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azawana pour lande peuple d'abord akotika la kotika congolais te akonda congolais akoya mabundi misala ye kozala toza koyebisa ezamba sakolo tokolo biloko esi ekomi a marche tolobaka biloko ya pamba te nde na PCP mbote na bandeko nyonso ya chango base nyonso ya Béton Carrière na PCP bao bachanga makelele pona ya mbayo bana pe ya bana ya seka François Mutombo ba kutaina ngana zera balobi opesa ka biso mbote te pona bana papa François na PCP bino mbote lelo na cadre ya politique. Merci beaucoup bandeko na ngai ba débat politique ezongi na yebisa ki bino tozaki na temps ya kosolola ba ONG ba social ba débat politique na émission na biso ezongi mobimba to bandi yango bongo na président Daniel à partir déjà à dimanche à 18h bokozwa un très grand débat na plateau oyo sur la politique de la République sur na kati ya mboka na biso. Merci bongo na Arleka Lonjataki sima ya caméra évangéliste Aristote Kavasala azalaki wana pona ko coordonner nyonso pesima ya bamasini. Merci na bino bakonzi ya chaîne na biso bako pesa biso possibilité te bolanda biso. Merci à toute la population et bye. Yoka magambo wana yake bango bazosomba kaka mapango ba oya sombi mapango na oya sombi ya minene mikolo nyonso bazoboma bato mikolo donc neti tozana mboka na biso te papa 60 ya pasi ya mawa égoïsme. Ils ont travaillé pour eux-mêmes, pour leur famille, mais ils n'ont pas travaillé pour le pays. Nalingi bino na liberté comme on ngai Alexis. Tobengi bino na commune ya Mantete.